Yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki fin. Suivez www.panzasangoyakongo.com. Mosusu tozobunda, tokozela ekili na biso ebunda samedi prochain na dimanche. Sikoyo nde omoni bandeko no baleki no bazobunda na esalo ndeni? Non, moi c'est plaisir, hein. Parce que omoni eloko yango, il faut comme ça, même soki api le bonheur, mais ya plaisir eyali, c'est normal. Donc mpo na ngai na félicité bango kaka, tout le monde na félicité bango. Etaki doyen na bango. Courage, bacontinue, donc bakose corriger kaka na baerreur mosusu ya moke. Si si, merci. Asisa obakisa nini? Babai bakomela yo mpe namoni bameli yango te. Te, baloba ye bakomela mabele. Ngai nayebisa ye bango, ngai na chef coutumier, donc yaka na princesse ya roi yaka. Nayebisa ye bango baya, memoni baye bakimi na bango, bazokoka te. Donc baya samedi prochain na oyo aza maître na nga te, mais aza koko na ngai. Baya baomona badémonstration eza ebele, tolakisa bango mosala oyo tosala. Toza kaka toujours na kati ya misala, bayaka ebele. Na invité bango baya samedi prochain, baomona makambo na bango baoluka. Merci, champion Nzimbi, mpona clôturer. Message yaka ba est ce que bakosilisa yango semaine prochaine? Oya baomona bokeseni, omona différence ya boulot. Donc na sous-estime bamasa te, babundi bien, mais boya bokomona sikoyo naolobaka na misapi, okomona ma misala bien bien. Toya biso yo na ye moko kolo héros, grand maître kangala, machine de guerre, étage ya suka. Donc moto akwei na deuxième étage na akwei na étage ya suka, bakobima ndenge moko te. So okwei na étage ya suka, handicapé. Handicapé. Donc bouti omona combat ya deuxième degré, tolakisa bino ya septième. Boye ebele semaine prochaine, bomona petite sœur mpe aza wana, Amazon Aziza Katiese monene, me amelama na ye ala na sa mai mazobima. Amazon. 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 Aziza ABC. Keba, Amazon, Amazon. Donc na répété yango trois fois, Amazon. Donc omoni nga machine. Mama na litese. Nazalaka toujours na basurprise ya kolakisa bino ke baniveau eza na baniveau, alandi niveau na félicité, c'est normal. Critique eza te, mais kitoko. Mais na eloko na koyebisa bino kaka ke donc étape ya semaine prochaine, donc bokomona niveau ndenge eti na nga Ntimbi Nkoyi, mama mwana ya mama. Luvumina. Donc oyo awuti koloba, donc eza niveau na niveau ya kati oyo bomoni, mais Tomoni yo na terrain, toyebi ke fale obunda, mais namoni so obunda te lelo. Bon, talaka ndongo, obunda te lelo. Tellement ezalaki makambo ezalaki plan prévu quoi. Nakitika sikoyo, naye na avion, nakitika kala trop te, nakuti bakomango mpe. Alors, encore une fois, je tiens à remercier la municipalité. Te quoi, mais eza nango toujours, nayebi ke tokoya babi dimanche, bakombe ezali na kozala na kosepelisa bango, otalaka. Esala bien, bafani baolanda yo basepela. Te, bakozala bakosepela, tala kaka oyo eza image ya sika, comprendre oyo elongi ya sika. Donc nakolakisa bango ke kacho ezali, donc bitumba eza kolanda boye te, bitumba eza. Tozomona deja nzoto, tozolakisa deja ke nzoto ya bitumba te. Banzoto mosusu ezalaka banzoto, mais eza ya bitumba te. Eza na banzoto ya bitumba, ocomprendre, ezali. Donc oyo eza ya koloba trop te. Donc ça fait plaisir ya koya, mais na kodémontre bino oyo esengi nalakisa bino quoi. Merci, champion. Ok, merci. Ouais. C'est gentil. Merci.